Normal pasteur ateya naye na bis on n'en disconvient pas sikoyo omoni ba pasteur oyo ya bis wana soki olandeli bango a 90 natia ata 98 pourcent mpo nazolimbisa bango te lelo. Hey patron, omemi biso na concert orchestre nini kobeta bato ibeli bui Non papa, awa na premier mall omati na deuxième niveau okomona salle de jeu win game mpo tosakana biso banso. Hey, hey, hey! Bui nde ezalaka salle de jeu win game ezali mpona moto nyonso ozala mwana moke to mpe mokolo na salle de jeu win game tozali na bajarukula Machine ok pour les adultes et pour les enfants. Machine jeu de guerre, jeu moto, jeu voiture, jeu basket, jeu bowling, jeu voiture double volant, jeu voiture empreinte, jeu voiture enfant, jeu vélo enfant, jeu crasi crocodile et popcorn. Papa, papa, maman, etangani tozalaka tala kosaka na bana biso. CDG Win Game esika ya kobunga te avenue Corneille Lukusa Kingombe au premier monde. CDG Wingame au deuxième niveau. Ah, les enfants, vous êtes joués. Oui, papa, toza kojouer. Na maman mpe aza kojouer. Oui, papa, naza kojouer. Na patron aza kojouer. Oui papa, naza kojouer. Esobe, oza kojouer. Oui, patron, aza kojouer. Tout le monde vous a kojouer. Oui, papa, toza kojouer. Na Wingame, tout le monde toza kojouer. Bonjour balandi ya le ministre Mingi très cher internaute topesi bino mbote mingi baye nyonso balandaka biso babi no très cher internaute topesi bino mbote mingi balandi nyonso ya Carrefour des Stars chez Mimi Alema veut dire bato basabona na bango massivement à notre chaîne babi Carrefour des Stars ndeko balandi soza na poso oyeba vie artiste na yo Eh, ndeti bato loka ba El Piana, eh, ba El Piano, eh, okoti pe na, maka, na, na kati kobi oza na posa oyemba eh, comment est-ce que eh, so oza posa oyeba ndeti or, orchestre Fally ndenge ezotambolela tolongola yango kaka na français tolongola kaka na lingala eh, donc euh, kaka awa na Carrefour des Stars chez ya Mimi Alema na le minute de Noelie na Carrefour des Stars toza na ba émission ndeti ba lisolo Tobetaka masolo ya bato awa témoignage no elingi kaka toujours tobeta yango info lingala vedi nga kam na beta yango eh, ba euh, tosalaka lisusu ba, ba ba, ba, en fait, comment je peux dire ça Le mot m'échappe là. Euh, bah, micro baladeur, c'est toujours Noline qui le fait. Et Français lingala eza kaka nga mutu nasalaka yango bandeko balandi minute na mingi ba biso oza mposa oyeba vie artiste na yo théâtre oh, na mposa nayeba artiste mo comédien abunga ayebanaka lisusu te en tout cas chaîne elienge oyeba ye bandeko balandi eh, nabenga bino bandeko bwa bolingo veut dire ba bandimi na biso eh, tozalaka bapaster toya koteya bino bandimi na biso lelo tolobela bacollègue paster eh, biso tozalaka bapaster collègue na ngai la fois paster alobaki biso tozalaka bapaster toyaka koteya bajournaliste d'autre te babenga bango bapaster congolais toyaka koteya tovandi tosi micro bapaster bazoteyaka mpe na micro biso toteyaka na micro en tout cas lelo tolobela makambo ya bapaster oyo bazoteya na babisi eza nango mabe te koteya na babisi mais bapaster c'est comme si bakomisi babisi yango lokola baeglise na bango Nayebi te ya soki babimaka kaka boye bazalaka na ba père spirituel te oyo ba encadraka bango parce que soki obimi pasteur d'où il faut ozala na un père spirituel encadre yo ti okomi pasteur veut dire il faut ozala na makolo ya papa papa na faut ozala na église nayebi te kuna so bapermettre ke bango te bateyaka na ba église wana bayaka koteyaka na ba bus sans plus tarder na olakisa bino déjà invité na ngai j'espère que boyebi ye déjà na buzwe na ngai Fongoli biso. Mbote papa. Mbote Noélie Yenge ndenge nabengaki yo dernièrement la diva de la presse aigle jaune. Yo kombo wana obelanga makambo ba chroniqueuse bakotiela nga poison. Nga na yo toyebani mais mpo na bandeko na biso nga naza Tino Sale le messie de la presse. Ah yo kama Ye aza Tino Sale le messie de la presse et maintenant nga diva. Yeah, la diva de la presse. La diva de la presse. Na bu mokolo obenga nga su Noeli Yengi. Ah, kozwa nga mabe. Ah, se présenter. Ouais, naza initiateur ya Opinion des jeunes, eza initiative ya ba jeunes kodefendaka mingi bavaleur, bamœurs, culture et surtout sujet wana. Sikoyo ntango obetaki olinga baprédication na batransport ya commun, ngabi etouche ngai. Basujet na nga to etouchaka yo. Mais ozobeta baangle bien, yaya. Ozotouche baplace ma oyo eza so navandi mabwe, nalandi yango, efrappe, etie nga méchant na bi te, nga mpe fona ya yango. Lelo soki otanga oyi makambo ya prédication dans les transports en commun na ye. En tout cas, yango wana mpenza lelo tozolobela prédication dans les transports en commun, bapasteur oyo bazoteya biso. Betana de tokotana na sujet yango. D'après yo, est ce que eza permis na un pasteur apesa prophétie na bus ou soit na baarrêt ya bus? Soki toyebi, tozala nanu pour bango. C'est vrai que évangile eza na limite te. Même Jésus ye moko alobaki: "Allez partout, faites de tout le monde mes disciples dans le monde." Mais seulement il faut tobosana te, na Congo ka christianisme te moto ezalaka, bareligion eza ebele. Est ce que ntango omati na bus par exemple, ozoprophétiser ou bien ozoteya, oza sûr que ozomettre à l'aise motu nyonso oyo aza na kati ya bus wana? Bon, a tosupposaka biso tozalaka bachrétien, parce que actuellement ici en RDC, bachrétien baza to ya christianisme eza tellement élevé. C'est vrai, eza yango vrai, mais même na kati ya généralité, tobosanaka particularité te. Naza nanga contre bacroyant chrétien te, mpo nga mo mpe naza chrétien, mais na kati ya société, religion yango kaka nde te moto eza fondement ya vie communautaire. Ozomona, ntango oza na kati ya bus par exemple, nakopesa exemple moko: eza na papa mosusu aza na bastress na ye, auti mosala, aza na baproblème na ye moko ezo personnel, aza na besoin ya se concentrer. Par exemple, yo oye na message na okoti ti obandi koteya, obandi koyembisa bato, obandi koganga, kobeta maboko, ndenge ezalaka, pesa moninga na yo mbote, yebisa ye ane oyo kosila te na kati ya bus, na église te, s'il vous plaît, na bus. Tokomi koconfondre déjà balieu, ozomona. Et puis, en d'autres termes, soki bazalaki ata bapasteur kaka bazovendre évangile, ça va, mais ngai naza nde siko contre bacommerçant évangélique. Aya, bazalaka bacommerçant évangélique te, baza bapasteur oyo bazoteya biso nde na balieu oyo esengeli te. Koteya na lieu esengeli te, peut-être tokoki kokotela bango, tolobi te. Bon, évangile ezalaka nango na suka te, mais sikoyo but ya prédication na ye oyoka kaka na Na kati oyo, parce que Jésus moko ateya na masuwa ya Jean, hein. Eh. Eh, donc bango mpe bazwa initiative na kutu Yesu ye moko ateya na masuwa Jean, bongo bus. Soki par exemple bus, tolobi te, c'est normal, pasteur ateya na ye na bus, on n'en disconvient pas. Sikoyo omoni bapasteur oyo ya bus wana, soki olandeli bango à 90, natia ata 98 % mpo nazolimbisa bango telefone, à 98 % message na bango ezalaka donc basé kaka na mabonza. Okoyoka kaka tosala na aza mwana lisasa ya kala. Ya ntongo. Eh, nabotami na Kini, neti ya nakoli na mimi Kini. Alema mwana njila ntongo. Donc nabotami na Kini, nakoli na Kini. Soki ometi mwa tour libanda ye mosusu, ezalaka un mois, 2 mois, ozongi kaka na Kini. Tovivaka kaka awa, tozwaka babisi mpe kaka awa. Ngai naza mwana Pompage, Malweka. Moni nzela na biso ya kolongaka Pompage kokende Zandu, na kolongwa Pompage kokende Gambela, bango na bango bakutana komona aso. Ngai da nazoya, nakoti moto ya liboso na bus, nakuti pasteur apangana da na receveur te, tokabola pourcentage boye boye, basolo ma nazoyebisa, eza Carrefour des baréalité. Stars, s'il vous plaît. Carrefour des Stars ezalaka télé-réalité. Carrefour des Stars, tomemaka mensonge te, s'il te plaît. Ah, babi, ce sont des oints dédiés. Toloba oyo tomoni, oyo tomoni te, toloba Na te. na bande bien na ebandeli, naza contre bapasteur te, naza mpe contre christianisme te. Ozalaka obetaka rubrique moko ya réalité awa ti. Eh, témoignage. Eh, jour mosusu nga mpe naya na rubrique wana témoignage, omona na omemeli eloko eza fait vécu. D'ailleurs, na okuti na lela fort. Eza fait vécu. Nga moko maboye na bi te, lokwa transport ya mpasi, namoni da bus ave baluka, nadingi da point moto ya liboso, pasteur azopangana na receveur. Okomprendre bateya madini deya point. Eh, moto ya liboso nakangi joint, pasteur azopangana na receveur ke ndenge yo te, tikango te, toza daa na motu moko kuna te, tokabola pourcentage. Adavedi barespect bayebana. Bayebi, d'accord. Na bachauffeur na bapasteur. Ntango nayebi yango eza Commerce évangélique. Ntango akoya wana, ona otanga kaka mwa 2 3 verset. C'est vrai, ya bien mpe bazali, ya solo bazali, ateyi na ye, tout ça oyo. Ya boya solo bazali loka baprophète révérend Jacques Kitadi. Soki ateyi na biso, bino osengaka nde mbongo. Même na école primaire bayebisa biso, na ka nyonso exception ezangaka Ezalaka, ah te. Ya solo bazali, mais tolobela généralité. Oyokaka na suka, bandeko, nde naza boye, fe toki esalisa orphelinat moko boye, Mama mwa abetaka 200 na yo, wana. mwa 300 na yo, ou bien Ekesala. toki etala bato na Mission. hôpital. Est-ce que nécessairement évangile, point de chute nango ndenge oyo ozala, soki émission esili, olingi ochite? Donc bango, point de chute na bango mabonza. Place sikoyo nde place biso, par exemple, na opinion des jeunes, tomonaka mabe. Bandeko balandi, comme lokola ye journaliste na ye, bomonaka tolinga siko nde invité, mais nini na micro na nga moko, faut loba na mwa Bakanda, bakanda. modération. Ozo répondre na mwa modération, esalanga bien. Bozokaka nde ndeko azoloba. En tout cas, mo ndenge na mwa vitesse eya, bakanda bapasteur. Donc lelo koma so omati na bis, faut garder mpe na mwa mbongo offrande. Loko oke église, nde baka yaka na présence ya Nzambe, maboko pamba te. Donc faut yebise te, ah mais oui, natie offrande na ngai mosusu na biso ya pasteur mifo. Neti nga oyo na bisi naka elonga libabi, bateyi, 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 baka mama Nzambe abi yo faut semer. Oh Nzambe, Nzambe alola. En tout cas là, j'en profite, hein. Napesi mbote na nga na mon pasteur, veut dire mon daddy, révérend prophète Jean Kitadi avec sa femme mama Sarah. Babi soki bafaux bazali, en tout cas bavrai Bavrai mpe mpe bazali. Papa na biso ya vrai, sikoyo mpo tobala makambo mabonzi, yo moto otumbolinga likambo mabonzi wana. Donc veut dire soki tookende ville, soit Gambi, faut toréserver mpe mosusu mbongo ya transport aller retour esali 4000 francs. Mpo nga atambola bongo, so transport ezala 4000 francs, funa bakisa ye mosusu 2000 francs so likolo, esala lokola 6000. Ye mosusu na bakisi esalaka lokola 7000, mpo toyebi kaka kini keba keba na embouteillage nde transport ekomaka mpasi. Mais na likolo ya mbongo wana, fosala mpe mwa 5 dollar obakisa likolo ya baaction de grâce, ya mabonza na offrande du pasteur. Mais à la lire où vont les choses, tokóma na point wana ti omona oyoka bisi ya sccc, église moko boye. Donc bisi wana ezaka ya ezoteya bango. Kaka nzela nzela. Donc bango nde, donc ekomi un moko boye mpe oyo eza grave. Noeli, nayebisa yo, okomona bazoloba o te, Nzambe ayebisi nga nazaka na mposa 10 personnes awa, tosalaka 10 dollars avant pesa na bamontant oyo ifo bopesa. Oyo Nzambe Papa, ayebisi. ata bino moko, ntango nabimi na ntango naza na calcul na ngai ya journée oyo, oyebi te, oyekamba mo te, Nzambe alobi faut pesa ye 10 000, aprécise na montant, toza na mposa 5 personnes, ana pambola bino. Donc otekela biso bénédiction ya otekela, donc tosomba na Mais na bénédiction. baeglise batekelaka biso yango de fois, hein. Mpona kocritiquer baeglise te, bato bazolanda, baya kotomboka, balobaki te oyo aza ate azotomboka baeglise. Non, Yango na suki na tozolobela yoka na église, réalité. eh. Non, non, tozolobela nyonso. Tozolobela sur le faux et sur le vrai, tu vois. Donc tozotoucher point nyonso. Makambo moko tosala ebele, gouvernement esala yango mpe loko te. Tolobela yango ata ti tozalaka te, tolobela yango te. Omoni, bolinga mobali mibemo, faut panzaka likolo boye. Non, eza makambo ebele ya kolobela na Congo oyo, oyo ezosimba te na biso, surtout mpona bapasteur ya babisi. Mais mpona koteka bénédiction, c'est comme si mpe na église batekelaka biso bénédiction. Donc bamemi kaka makambo nango, basala na baeglise, bangi yango kaka na babisi. Mais c'est ça, bénédiction ekomi ya kosomba. Omona le contraire ekoma na baeglise. Kala ezalaka même na Bible wana, omona baapôtre, bato baye balandi mateya ye Jésus asali kutu miracle, aliesi lisusu na bato oyo balandaki ye. Mais biso oyoka nde bamama na biso wana, zela zela. Omoni zela. Yesu ndenge zela aza, ngai, asalaka miracle na biloko oyo kaka ya bato kaka bayaka nango. Soki otangi Problème histoire eza te, te. Jésus azwaka neka biloko kaka na Problème basali eza ya te. bandimi. Problème eza te. Moni baapôtre, nga mama nanga aza pasteur, mama pasteur Foure esika aza pasteur ya Nzambe malamu. En tout cas napesi mama mbote, ngai alingaka bamama pasteur. Atangela biso passage moko, alobi baapôtre bazalaki organisé. Eza na baapôtre oyo bazalaki wana nécessairement mpona kosala badon epa population. Mais lelo ezalaka nde bongo te. Pasteur na car, mama na biso ateka mo makala na ye ya 2000, aluka esu mbongo mpona carburant ya mutuka ya pasteur. Bandimi baza bapauvre, basala Nzambe baza bariche, mais omona oteya bango, alobi notre richesse, notre bénédiction n'est pas de ce monde, c'est pour le royaume de cieux. Mais yo mpe pasteur, yaka makolo ti. Yo zo na mutuka, nga nde nazelaka Nzambe afutanga na lola. Ah, mais En tout cas, bandeko on est où là? balandi, bomoni, moi j'aime ça, hein. En tout cas makambo boni par yaka cheneli ministre Nolinge frappe encore. Veut dire pasteur aza na ye moto ya mbongo, mais mère mobola. Mama Ah, donc Mwateka dimi Makala. kaka bango bakipaka te, yaka kaka na dimi, quel que soit ozwango ndenge nini, yaka kaka na dimi. Soki ozokoba na masolo na biso, napesi mbote na nga susu, mwa libanga biki, biso tolia na libanga, oui. Esolo wana. Donc mwa libanga na ngai. Napesi mbote babi mikolo kaka Crispin Kangia babi mobala molai papa baloeli tozongeli na yo papa. Eh, sikoyo mwa conseil eh, mpona mwa bajeune eh, bajeune bajeune serviteur eh, bango nde nayebi te so baa na zele donc zele bango eza kwa ya aigle so batikali pesanteur ezomona bango. Vraiment. Ah oui, donc moi conseil mpona bajeune serviteur oyo bazotiaka biso molunge na babisi, donc totiaka mpe mambongo ya baofrande badimi biloko mwa bongo. En tout cas, nul n'est parfait. Atanga mo pe naza boye naza parfait te. Mais bandeko na biso ba jeune évangéliste, soki vraiment eza vocation na yo, osentir que eza appel Nzambe apesi yo, ndenge yo moko olobaki na ebandeli. Ata Élisée azalaki na père spirituel na Élie. Vanda na makolo ya papa, yekola apakolo mafuta, Ah ouais, alance yo. yo. Nde baloba Bakomi balance yo na marché. Te, Eh, balance yo, eh, balance na Balance marché. yango na marché. Eh, oh, mais oui. Okomi kaka lokola noelingi ye mimela asanga na marché. Eh, eh, mère Mimi, hein. Donc babi mère Mimi ye nde moto azobimisa bimisa, azobotabota bana par-ci par-là. Donc ndenge eza bongo, zonga na makolo ya papa, zwa formation ya bien, teya na ndenge ya solo. Soki mpo oteyi biso na bis, eza problème te. Mais Mais message na yo ezala mpona kosauve ba âme, Et non. ezala matolo te. Ah. Yango nde vraiment biso tolinga te. Mingi mingi matolo te. Eh. En tout cas, bandeko balandi, tokomi na suka ah, ya émission na biso babi ah, toza na espace Siambi. Hein? C'est comme ça non d'abord. Ah na koma lokwa vieux Kofi. Eh, bandeko balandi. Bandeko balandi, le mythe de Noeling ah, toza na Siambi chez Rit Mata babi moi ça te na buzuksa. Pembe. Ah, te faut yo no susu songa bi moi ça te. Ah, Mata akosolola. Ah, te c'est asololi déjà. te. Asola bien. Asola En trop tout cas, bien. en tout cas, ndenge déjà ya Tanga na espace oyo, na buzwa na espace oyo bien. Eh, Babi oyo eza lokola kitoko. ba biloko na biso tosaka à la découverte de nos sites touristiques ici en RDC. Siko ah toza na commune nini? Dans la Mont commune Ngafula. de Mont Ngafula. Veut dire eza kaka Don Bosco hein. Hein, ba quartier nini kaka baloba babenga kutu. Quartier Don Bosco, commune de Mont Ngafula. Bandeko balandi le mythe de Nolenge ah bien kitoko malili oyo wapi no melelo ka boye te. Nalingi na bakiselo moko neti sere na biso Rit Mata na place asimba bilo akoma koteya na bis. Tala eza Acréer nde espace gérante. na ye. Oui, azo gérer na ye Ase awa. retrouve na coin na ye na Awa ndenge na ye. kozala pasteur. Eh, mamimi mpe yango asali biso cadre na ye. Mimi ale maya azalaka deya pasteur ateyaka nga moko. Tala sikoyo Ya ma pasteur. oza na o Donc nga mo mundimi na ye. brebi na ye Eh. prioritaire Eh. na coin na ye. Soki asimbi nga na téléphone. Donc biloko tozo encourager na Est-ce ba que tu sais initiative. que tu existes? Tozo ba initiative ya koencourage yango wana mama Mimi ye wana, donc azali grand prêtre. Donc na basere na biso ba Rit Mata, ozomona ye acréé mwa activité na ye. Bonga. Eh, Noeli Yenge mpe yango oyo ti motala na otanga ye na chik odefendre yango. Oma kasa biso Eh. tonyokama na ipene Na wana ntongo. yebenga nolisunganga mpo nolikusanga na viana. En tout cas, bandeko balandi le minute de Nolenge, tokomi na suka ya émission na biso. Message na ngai ezalaka kaka bandeko na nga, kosalela Nzambe eza nango mabe te. Topekisi bino te bozala bajeune serviteur, boservir Nzambe ndenge comme il faut, mais bokomisaka nde bis église te, s'il vous plaît. Donc nde tokoma kobima na bandako boye, vedi nga Noeli so nayaki ezando na kiso babilo na nga mpo biso ba bajournaliste nabenga mibengaka chroniqueuse maleki nazala yango te, me namibengaka mpona asalaka na internet quoi. Biso bachroniqueuse tolingaka mwa jean ya bien, mwa t-shirt ya bien, mwa ketch ya bien. Donc à chaque émission omonanaka lokola bien na bien, fomonanaki Mimi Alema osala makambo ange Gabriel. Maintenant so oke na bis na mbongo noka, donc nde abonaki na bis na mati bis na mbongo ya transport aller retour na sucré na ngai ya mosu, nakokutana mwa likambo boye kuna ekosunga nga na lexe ya mosusu 5000, mais likolo ya 5000 fo na ngai ifo neti biso oyo susu olateka bien ya Nzambe abi ifo pesa 10 000, seme seme 10 000. Ah, ya na sema ba 10 000 ndongo omona akanga mpe nalinga yoka prophétie te, prophesy. Kokisama. Soki na kaka na obalaka mobala poto ya ya ya, donc nazoseme bambongo mpe en réalité na suka nango tomona mpe eloko te. En tout cas bandeko, faut tochange, tomemela makambo ya Nzambe ekoma kopi te, ekoma agenda na biso te. Place tozwa mbongo, Nzambe akofrappe biso. Babi bato bakozala juge te, bakokende directement en enfer, eza baserviteur de Dieu. Donc Nzambe basemonkar na ye te. Tokomi na suka ya émission na biso, me nakokata bongo te soki nabisa mbote na nga na mon père spirituel. Tala kaka babi soki bafaux baza seke bavrai mpe baza, ye mpe nalaka vrai. Eh, babi révérend pasteur, révérend prophète Jean Kitadi, napesaki mpe mon pasteur Xavier. En tout cas, napesi groupe d'adoration mobimba ya église La Paix de Jésus mbote na bino. Babi eh, boyemba kaka kaka mpona Nzambe, toyemba kaka. Napesi mbote na ngai na ba epg nyonso, mbote na ngai na mama Lili Okako, mama Lili Mona Masiya, mbote na ngai na papa Pasili Kambo, mbote na ngai lisusu na mama Rita. Tout cas, merci ndenge akei oyo ayambeli biso awa. Wayabi nameli 12, 12, 17 coca, donc naokoka mosu te. Donc awa wo Carrefour des Stars, kitoko kaka. Eya, oza na mwa mwa dédicace nalingi napesa mwa mbote na ngai epa mama Mimi. Ngai na baposa ofongolisa église te, na oteya mpe na bisi te, mais asolola mpe ndenge osololisa Noeli petit na yo. Et puis napesi mbote na ngai na honorable Serge Kayembe Mwadi ya Vita, moto azodéfendre culture. Napesi mbote epa mama pasteur Fura, mosala Nzambe ya vrai vrai, ndenge Willi Kayembe alobaka, ba vrai vrai. En tout cas, tokomi na suka ya émission. Bandeko na biso, balandi na biso, babi baabonné na biso, bandimi na biso, tomonani bongo à la prochaine numéro.